Amayelelele bakentu bangani luyambule ale mama luyambule butula malembe yambule naye lisusu ale mwana ndumba kanu sabu na vumudia kubakuba kuyambala kubaka dio teyombala bakuba bako bako kuyambala bakuba yasu mosusu kumakukele mozipoziana kumakukele aluzibula nzela kumakukele tala bana batishoka beta sala mambuya aya lisusu aya ya bashege chanteloko pambo tala toyembeli bino bashege chanteloko pamba mobondo sabina Mobondosa atobina mobondo sabina lelo yambala tobwaka mobondo sabina mobondo sabina atobina mobondo sabina lelo. Ah, voilà, donc j'espère que Chancel, Chancel Kundulu, aza na plaisir, esengo, elengi donc ya. Abitula dioka tala kumbila kunimani ya ntwile Amawena kutu basimba simba mikili eyo ya mbala o atala bwinge. Mais wana wana on dirait totikali tuta. Koma okutani botune. Eh? Yo mtu opesa ngai. Te nga napesaka te nga nabwakaka. Nkundi ulutu dizola Yesu mfumu yandi te mutshintotulia vomubaka mpulusu ikavana vananti Yesu kaka nzilami. Salut, bienvenue dans votre émission 100% grâce. Boula Mwanzambele qui tellement ebele. Tokotala nga te banda lelo ti lobi avec votre humble servante la sœur Nissa Lessi. Donc le naye kaka comme d'habitude hein, bomesana grâce sur grâce. Kobosana te. So olingi otala émission na bino 100% grâce. Eh, place yaka moko. Somba décodeur na good news comme d'habitude décodeur ya na prix moko mikolo to na promotion spéciale 155 livres seulement na abonnement gratuit ya 9 mois donc ozwa ntango otala bachaîne ya congo otala bachaîne ya partout ya bafrançais baportugais babrésilien baangolais kobosana te voir même na banollywood tv nazongi lisusu soki olingi olanda émission no 100 grâce donc bolamu ya nzambe toujours banumero eza na contacte nous toza na todistribue partout dans le monde 100 grâce avec cpla tv tokos. Achetez votre décodeur de CPLA TV dès aujourd'hui à 155 livres sterling avec 9 mois d'abonnement gratuit. Après les 9 mois, vous payez 15 livres par mois. Alors n'hésitez pas, contactez-nous dès aujourd'hui. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Amis très chers internautes et à travers le monde entier, nous vous souhaitons comme cela une excellente condition télévisuelle. Vous qui nous suivez sur avis du public, nous vous saluons, nous vous disons donc mbote, bonjour Losako, Jambo Bonde, à good morning, salut, Mi Baramwe. Hein, vous êtes dissimulés à travers le monde. Bienvenue à cette émission, une émission que vous avez comme cela l'habitude de suivre sur avis du public. Bien sûr, c'est le deuxième numéro, donc habituez-vous à nous et j'espère que makambo ezala vraiment bien. Boza à travers le monde, on a bino mbote ebele et puis bonana na bino bonana. Aujourd'hui, nous sommes à Bandalungwa, Bandalungwa, terre de commune des artistes, commune des intellectuels, commune à bateau, hein, bah, foula maman ebele ebele quoi. Et nous sommes venus faire notre découverte parce que abunga moi trop. Abunga moi trop, bato mosusu bazoloba asila, bato mosusu baloba atika, bato mosusu baloba talent peut-être esila mon genre, mais nous nous sommes venus le découvrir juste pour faire le travail parce que vous nous l'avez demandé. Nde kaka tolobaka nde na mesana kolobaka toza bana misala na bino, bino ba patron, biso bana misala, bino ba mangeur, biso ba cuisinier, faut tolambela bino mosala kitoko. Il s'appelle comme cela Théo Mbala, on l'a découvert mingi mingi côté ya général Duff de Fao que nous saluons en passant de l'autre côté du Kenya, même Kolo na ndenge nord, dans salutation générale de Fao. Et puis tomonaki côté ya grand-père Bozi Boziana. Akendaki mpe ezali comme visibilité ezalaki mwa moke, bodécouvrir yango tout à l'heure parce que bato ebele bayebi mpenza te, mais eza actualité. Nazoyebisa bino ke Théo Mbala azalaki mpe na Zaiko, donc mokongo akoba na bato mosusu wana azalaki na kati, mais mwa façon. Et actuellement aza en coulisses kala mingi te, eloko mo ezoya. Je crois que lui-même est habilité à de le dire, mais nous pensons comme cela à monsieur Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe. Basalutation nga mpe naokoma mandefu ya pembe po tokoma mandefu ya pembe elongo. Donc je suis votre humble ami, serviteur Esaïe Tilulu, le Goliath de la presse congolaise, le dernier citoyen congolais de tous les Congolais de la RDC, route nationale numéro 1, Matadi Kinshasa. Mingimingi babenganga deux fois plus géant que le mont Pikame oyo ya Matadi, mais naleki mpe ngomba ya Kilimanjaro na molai une fois na mont Pikame na mont Mangengenge ya Kinshasa. Donc vous êtes à travers le monde, une fois de plus, bonana et bienvenue dans cette émission. Comme je le disais tantôt, messieurs et dames, nous allons recevoir l'artiste, musicien, animateur Tala Vunde, bango balinga mingi babenga bango Théo Mbala, oyo aza na plateau na biso lelo. Toza na Seven Club na Bandal, donc non loin ya église ya frère Patrice kuna na Bandalungu wana. Théo Mbala, bonjour, bonne année. Zaïn Silu. Atika, bonne année papa. Bonne distance. Ouais, vraiment tranquille. Obunga tala esila to loya defdefa azala soir te, atia lipapo et puis amema mpe succès nyonso na batravaux nyonso. Moto oyo asala bilanga ata kotieli mabina makasi, aza kaka na Kongo mo eza efficace, aza na technique akwaka kaka mobina. Mais yo Kongo des fois akenda nango. Général de force, mon père à moi, akoki jamais na Kongo nanga. Ye kutu nde moto apesaki susulu dia kweno ludia madesu ludia kweno kebaka nsengo kalolo siko. Donc nsengo yango nde naleselaka bana. Ouais, donc Kongo bakokende yango te. Voilà, bandeko ya avis du public baotala yo parce que nde nalobaki awa, natoloba na mosako, bamosusu balobaki osila, bamosusu balobaki nde tolobi na début, général de fois okenda na batalent, bato bainterpréter makambo na bandenge na bango. Mais nous nous sommes dit tokovivre na barumeur te, il faut toluka yo, tomona wana, tomeka kosolela. S'il faut parler de yo moko, omilobela yo moko, actuellement position na yo eza wapi? Ouais, Théo Mbala aza tranquille. Théo Mbala azalaki pa général de Fao, bino nyonso boyebi. Théo Mbala azalaki pa grand-père. Théo Mbala azongaki, azongi mikili ya Ekini, aki epai ya papa na biso Josar, que je salue en passant. Azongi so pa grand-père. Na moment oyo naza na Montana, sommet du sommet, trois français, opéra Kilimanjaro. Ngambo nakwaki disque ne ezobima, titre album yango Jenda. Et puis en plus toza ba bon terme na général Defao. Disque général Defao azosala mikili ape nabwaki yango. Donc Théo Mbala aza tranquille, bulu ezaka nde boyebe biloko te, eleka bulu, eleka ndenge ezalaki. Po ntango nazalaki na mwa moke, inspiration banda okoma mpena te, mais lelo sikoyo nga momu nakoma kobota nuance na inspiration na nzoto. Donc ça va quoi. Ah, voilà, donc le bis là-bas, ozobwaka na disque ya sommet de sommet Montana, que nous saluons aussi, j'espère qu'on a l'émission, mobali ya mare Mado Madova. Ah. Et puis disque ya général Def de Fa. Mais po opesa mwa opesa bato bilengi wana, baloba l'artiste nommé apa, yo okufi nano, toza na bomoi, tokorevoir susu babiloko wana ya ya kala. Ya kala wana esala bien na bato baolanda biso depuis Bundes. Donc salutation spéciale na bandeko na nga ya Bundes. Je salue comme cela ma cousine chérie, la belle de belle, donc Ivy Etop Kerigol congolaise. Je te salue, Ivy Top congolaise Kerigol depuis Bundes. Opeselanga mbote na Clément Lukwapa, mobali ya Anto Mavinga. Donc Le couple est le plus heureux de la planète. Clément Lukwakwa, Mobali Anto Mavinga, salutations depuis Bundes. Et, je salue comme cela. Bienvenue Bouchebou, JBM Mbuyamba, de Chris Ilunga, monsieur propre, salutations spéciales à toi. Et pourquoi pas penser comme cela à Chancel, la belle congolaise Chancel. Donc Abedi, plein de bonnes choses à vous. Donc, bah, extrait, il y a Théo Mbala, il y a 1900 Kala. Les apprendre à Bino depuis Bundes, pour savourer à moi. Ah. Bon, merci. Nga basalutation nga eza bongo na Didier Masuki masala ngai ya ntiki. Obaya mandefu ape. Ouais, nga mpe monte mandefu et puis eza na Hervé Lentele, Rodolphe Ntumba, Ide Pundele, Emi Kunga, donc Marc Makala, puis bato bazaka mwa ebele na oya na bandi mpena à zéro. Mayalalele baketu banganilu ya mbule amayalalele baketu banganilu ya mbule ale mamalu ya mbule butula malembe ya mbule naye lisusu ale mwana ndumba kanu sabu na vumudia kubakuba kuyambala kubaka dio teyombala bakuba bako bako kuyambala bakuba ayasi mosusu kumakukele mozi poziana kumakukele aluzibula nzela kumakukele tala bana batishoka beta sala mambuya aya lisusu aya ya bashege chanteloko pambo tala tayembeli bino bashege chanteloko pamba mobondo sabina mobondosa atobina mobondo sabina lelo yambala tobwaka mobondo sabina mobondo sabina atobina mobondo sabina lelo. Ah, voilà, donc j'espère que Chancel, Chancel Koundou, elengi, donc il y a. Abituladiaka tala kumbila kunimani ya ntwile abawena putu basimbasimba mikili eyo ya mbala o atala bwinge. Mais voilà, voilà, on dirait tout à koma okutani botune. Ye moto opesaka? Te, nga napesaka te, nga nabwakaka, bango nde basi babwaki. Wana tutu galuti. Nabi na yo, so olandi album ya Bozi, oyoka cri eza premier cri ona DG yoyo. So boboka cri, so boye interview, bosalaka interview, botunaka cri oyo elakisi nini, oyoki explication na nga. Oke mpe kuna ntango mais Teo Mbala oka cri moko boye, otuni mpe explication nango. Apparemment tutu Galuji abwaka yango liboso oyo obwaki yango. Kaluji lelo ti naza fruit ya Tutu, je suis fruit de Tutu Kaluji, parce que grand animateur moso azo reconnaître Tutu, c'est que naza ingrat te. Tutu eza lokola pantalon na chemise, tokoli, tobotami, totambola musique, ye président na biso, biso bamusicien na ye ti lelo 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 mpe. Donc a bientôt alaki awa, toalaki kaka ensemble nde tomesana mpo tokona ensemble, totangi banchiki moko na bamasuki wana. Voilà, Teo Mbala, lelo so otali en tant qu'animateur oyo asala succès na époque na ye, otali monde ya animation actuelle, yo olongwe nano animateur, okomi mélomane to fanatique orchestre songolo, tu te dis que l'animation avance, bato baza kosala mosala lolenge elongo bani, to il y a encore de travail à faire par rapport à ndenge yo olingela makambo ezali? Te, animation ekufi. Nini ebomi? Animation ekufi, animation ekufi na insanité. Lelo omoni ntango tozosala babulongo, tolobaka kaka te bato ya poto baboyi baorchestre ekende po ntango mosusu mpona makambo na bango, baraison na bango moko boye. Non, tokotisi insanité na poto, bana wana baza na bamentalité ya mindele. Bongo na poto na S'il vous plaît. Place TV batala insanité te? Mon frère, yo oza na culture na yo, oza bantu, bantu nayebi te mpo mwana mwasi alata même jupe ya mokuse devant bagrand père, bagrand mère, eza soni. Nayebi te, oza bantu, faut komema culture na yo. Ozolanda nga? Nsima ekoli na nsima, ozolanda nga façon ozomona. Mais il y a des animateurs oyo basala mosala na bango bien. Oyo mpe aboyani insanité aosala. Et puis eza na baanimateur oyo ndeti animateur oyo masala nga moko nasepelaka ne mpe to aza animateur. Ale tribunal ezali ongo makambo ya kosamba ezali o tina boyela za wapie makambo ya kosamba ezali o ale tribunal ezali o nazijuwa brigade akolela o sasu baniasi moko ale mise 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 koko waya amisenge mwana. Malgré qu'il vétéran, mais voix eza na mwanza na bandi ole ikolusiangu na bandi kolemba nzoto. Voix eza na malgré qu'il vétéran. Te, vétéran te, na mamandule vétéran te, wendo ala vétéran te, wendo kuta kuta bapepe kale bagrand chanteur abeta bango moko akanga kenda. Mais bokoli quand même. Non, biso okoli ta kolanda mande poto do dide mosuki ya mokolo. Voilà, il s'appelle Théo Mbala, ami très cher internaute et avis du public. Vous allez comprendre, dans ton kundo na tout tout sika. Et puis vous allez très fort. Tu exiges tout ça une émission. Voilà, otali lobi animation ekufi à cause des insanités. Mais qu'est-ce que vous pouvez faire bino ba pionnier bateau bobanda, parce que vous avez belé tant otangi ba number one Tutu Kaluji, ba ba Vejuna. Ba Et puis bino bosala nini? Omoni bino presse okomprena valeur animation te. Te, tocomprena so toyeba te mbe toluki te. Omoni même te ombala aza rien animation ya lokola badudu adula. Eza likambo ondima. Morowa biso toyoka eza lokola badudu adula, eza lokola banono monzuluku. Me nga nafandaka na TV moko olanda moto akumisa ndenge ave juna azobosana mpe descendance animation moko eza bave bebe badi tutala ba tulu mama benda na abinaki te. Donc fo kouta na se place animation ngo ebandi. Animation moto aye nango na mwana biso eza page osala ozolandanga yango moni ezali ko eza kaka libende na animation. Ye aye na batalaku bachanteur animateur, bakofi, bakester. Bango kutu te. Na kala même bavie na biso. Bango kutu te. So olandi déjà vie nono andasa de animateur chantier e mama fuenge akete eza nini kokanga abayeba ozolandanga. So olandi ba Juno Mombafu, so olandi mpe Juno Mombafu aza na cri na ye moko boye. Wana na empire. Nano wana baicone animation animation eza na kitambo. Siko biso nga na Kaluji tozwi licence na kitambo, toye na moto po totelemi yango oyokaka mpena ba lelo elobi lelo olobi zwakaniele zwakaniela makomiko. Mais Théo Mbala, olongwe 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 pas général Def de Fao ntango ase décidé bokendaki mouvement epanzana na États-Unis. Yanga nakenda na kuti poto na Defao te. Mouvement epanzana na États-Unis, oui. Yo bino bao ozalaki parmi bato botikalaki okepa Benz, grand-père Benz Bozer, osala album, mais l'album n'avait pas trop marché. Qu'est-ce qui n'avait pas marché pour que album yango simba? A place ezali a place tosala émission oyo bakomi yango Seven Club. Soki mokolo nango atie promotion te, esika oyo bato baoya te. Ozolanda ngai eloko na oyebi biso. Omoni grand père aza deya grand père, tobenge Bozi grand père. Ozolanda ngai yesa komango donc komoni moko eza deya promotion. Mais bato bana ndako, petit peuple oyo bana ndako bana pesi batala zara disque nini Bozi asali na promotion nini, mais fo afuta bachroniqueur mpo disque yango elekaka bato bacomprendre. Nga na olanda badisque mosusu, omona masa moko azala ne mosika asali kaka disque ni deux fois trois fois ekangi. Mpona nini? Motu nyonso ntango afungola TV na ye azokutana disque yango ezoleka 5 fois 6 fois. Neti masala nzoka bose ekomi ya kolembola amaleleka nanga ozokomprendre. Ekangi. Bon, so ozoleka na nzela ozoka bato bayemba yango. Promotion. Oui, promotion. Donc soki to comprendre bien, grand-père Bozi Bozi nasala promotion te. Badisque oyo tosalaki ntango toyitaki mikili eza deux disque toyaki Corem tabeta solo Polystar. Bon, normalement ezwaki sens ya promotion mpena te, mais libanda ça va po libanda nde toyaka bo libanda animateur moko alekaka nga ta te. Nga natambolaka mpena baafrike, napemi boye baafrike. Dernièrement kutu naye toke Nini moko boye ya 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 ba ya ba ya ba Botswanais, ya ba Botswana. Donc nauti wana, naye tozwa trophée moko wana, mais une titre biso olobaka te. Mais falo ya na trophée yango wana, bato bamona oyo eza radio te, eza TV. TV eza bilili. Donc biso olobaka te. Nga na bima meilleur animateur na Congo trois fois, oyebi ti na Palme d'Or. Donc ntango tuta lâché kaka na ye trois fois. Olongo pa grand père Benz Boziana, ose décidé okende ava ya na Zaiko. Fumalongo. Voilà, mais kuna lisusu apparemment baetufaki yo. Mosala ezalaki moke to elongi balobaki elongi oyo ekoleka te be? Mais yo moza awa, yo mo toloba na ngai, malgré tout ancienneté ki vétéran, mais mosala voix moza soki mosala ngo ezalaka voix te. Yango kaka mikolo na ye na eloko mwa sika onake lolendo eza na ntina te. Nga nabinisa mokili, na banda kobinisa mokili kalakala. Yo tielanga lofu alebuka mapeka bukabuka akite ti efutaka te. Donc wana eza réponse na question na kite ti ofundaka, efutaka te. Onakenda lolendo eza na ntina te. Mais toza na Zaiko. Na Zaiko sikoyo okuti sikoyo bagrand déjà baza na omonani te. Te, na Zaiko grand azali ne kaka moko, ana mpe kaka moko, Dudu Adula. Bakundi yo. Te, Dudu Adula wana orchestre na bango, akokundanga te. Baproblème nde nakutana ye nango kuna, yango etindenga nazala leka. Tala, ntango ozobenga Teo Mbala, otie caméra ne mpo ya oluka ye, osala na émission, osala na ye, est-ce ozo comprendre? Osala émission na nani? Mpo kaka toya Bakongo, toboya komilakisa. Sikoyo ozela soki ezali moluba mo abilisi baarme nyonso, azala bajeep, atandi yango. Mais non, nga nabotami na Ngiringiri, nakoli na Bandal, donc nakoyanga mpe makolo, nakozwanga mpe moto na ye na nga. Donc c'est ça, po obinga prêtre lokwa général Defao, mais ndenge avivaka lelo ye po tozo répondre ye. Biso tolobela bamatériel te, tolobela nde sur le plan travail. Sur le plan travail, Teo Mbala aza icône. Rapport bavie wana, Teo Mbala aza icône. Bato ebele, bato ebele bazo reconnaître bavaleur na yo, baartiste ebele mpe baoreconnaître. Omoni baanimateur oyo balekaka na TV, baanimateur oyo balekaka na TV batiaka bamakelele wana, eyaka bango te. Ozolanda nga nkomso na bana na télé na libanda, naotala Robino, que je salue en passant, naotala Robino bavandi na Bill Clinton. Robino bavandi na Bill Clinton, journaliste atuni ye, ezali sere na biso nani, Maria Mariana, atuni abi: est ce que ozo ozoyeba? Atuni Robino: ozoyeba Bill? Abi: oui, naoyeba ye, eza promotion moko na bateo Mbala, animateur oyo na biso naoyoka. Donc ozo comprendre, Teo Mbala bamobilaka mpe, ah, Teo Mbala, ah, Teo Mbala, baza bato bacontribue mpe na bacarrière na biso. Donc c'est ça. Donc biso oza bongo, siko biso oza bahéros lomboye na makambo oyo, et puis toza baicône, eza nango orgueil te. Actuellement bazozela yo, le gens bazozela yo na Jenda, album. Ouais, Jenda. Sommet choix wana esalema ya ndeni Montana okoti pa Montana to Montana azwi yo juste kaka po apporter en plus na côté animation to okoti mpena na nga naza na petit frère Montana. Donc ti boya kodécouvrir Teo Mbala na obeta na staff London na bafere babili banani, moto aya na nga pa général Defa okeno ve, malgré tout aza petit no parler, mais tozwi na mouvement étant que président Sommet de Sommet, azali président ya Big Star. Lelo batala oyo naza nango lelo, partout nakendaka nakumisaka ye. Ozolanda yango, omoni, ozela Jenda, bokoyokani ya mazambo ya na kati, boyoka kindobiki ya na kati, boyoka babiloko nakutu. Donc etikali biloko ya mikie mike kaka nde bakayasi nde etikali. Kindobi kana ofuti droit d'auteur pa Saisa? Saya kindobika naza na besoin kofuta droit d'auteur te. Saisa ya masala ngai sikoyo kindobika ngo na oyo ye asalaki na oyo nga nasali eza nde. Yo ya anti-choc ya kala, oyo ya anti-choc te, oyo ya Voilà, nous saluons Lisa Baketimina, que nous saluons en passant depuis Tour Eiffel à Bondal. Salutations spéciales à toi, Baketimina, Lisa. Plein de bonnes choses, messieurs et dames. Nous pensons comme cela à Waina, Waina Brandi depuis Brésil. Maman a Waina, Waina Brandi depuis Brésil. Plein de bonnes choses à toi. Maman Gabriela Zamba. Plein de bonnes choses. Pourquoi pas penser comme cela à Orline Oshada, Christelle Kindako et Jami Gamino Vanessa Mafuta. Banamiki, les salutations Nabino. Et pourquoi pas penser comme cela à Beverline, Rennes, Safia Mayalos. Et puis depuis les États-Unis, saluons comme cela pour couple Papingu Nzana Sandra. Plein de bonnes choses Nabino. Et mon ami personnel Shada Mpila. Officiel, Pila Shaddai, Shaddai Pila officiel. Et je salue comme cela mon petit frère depuis Inde. Salutations spéciales à toi. Papa Nanga, Leki, Leki Nanga, Bedos Ntilu, je te salue depuis Inde. Tout ça rende depuis Suisse, je te salue mon vieux Dova. Plein de bonnes choses. Ata, batako, atako, mais on est en chambre, pas de souris, on est ensemble, pas de soucis, messieurs et dames. Nous poursuivons donc cette émission. Nous sommes avec Théo Mbala, l'un des grands animateurs et à République démocratique du Congo. Alors, na Djenda wana, lelo bato babeti baya mado eye baozana eye bamakambo misusu eye animation lelo mpe change change. Eloko nini ya particularité oyo omemi ya mwa sika oyo eya koapporter susu mwa changement par rapport à l'animation? Omoni maître pai ezalaki sangi pai ayaki azalisanga ye azosote bamire, mais maître azongaki pa maître pai po alakisa nde nini tsa awa, tsa awa, simba awa nde po okoma grand. Donc biso soki toza bamaître pai animation nayo tosala eloko moko kaka sikoyo awa, nasala elo susu mosusu. Mais ouais, mpona plaisir ya Yambale, yambale, yambala, nalingi na bwaka papa na ngai moto akala, bayakisa sa banda kala, bakomi obenganga moto akale kale kala. Na banda miziki uta kala kale. Chéri, nakosombela yo bongo chocolat, mwasi, nakosombela yo nyonso olingaka, yo bomba sekele anake elelende eza na ntina te. Ah, dans animation bozo comparer na bato ya liboso, yo ngo comparer na bato ya liboso, omettre pas animation papa eza ndeti eloko moko kitosha beti sikoyo. Eloko ya mbula oyo. Te, nga nakendaka na insanité te bino lelo. Yo ko reconnaître que wana eza insanité. Lola na lola, bato bazongisa lola, tala eloko ya mbula oyo edendaka sa basima wa eza banini oyo banini babiloko ezoya mikolo nde baanimateur baoya nango. Il faut mwasi Eloko nini yango edendaka sa basimba? Moi, je sais pas, mais ce que eloko tomoni ndeti mwasi, mwasi faut kohonorer na bacritère to po ye moto abota ye, ozolanda elendaka mpo basima carrément touché ya mare mpe edendaka ti ya mama mpo aboti yo, edendaka mpe kaka samba nsima mo te tokema te. Nini? Oh, kasi ndenge yo opesa wana te. Nini wana? Kasi oyo ezodendaka no so basimba te. Iberton Koyi depuis France. Je te salue, mon petit. Nalobi no ezali so ozosala boulot na yo, sala yango na divertissement et puis sala yango na respect, parce que bato ebele baotala émission ozolandanga oyo eza émission ya bala 2018. Animation eza na bastratégie, animation eza. Bill, c'est un grand animateur, hein? Oui, parmi baicône animation, Bill aza. Taka koma opesa bato ya brassard. Bon, wana eza bastratégie na ye, mais normalement c'est un grand animateur. Nga Bill akamusanga, aza na mikili mpena. Bill akamusi na ye mpena twetu balubani bena lulu wakatusa diguni manto oyo auti wapi? Ozolomona aye lisusu, aya susu eloko moko boye, eloko mosusu asala. Akima, s'il te plaît, aniame, inazonaki mwandaki ngatolwe, alema ya ya tikidikidi eba animation na lelo ezaki. Donc boyokana mpe ofandi mpo ozoyoka travail ya moninga, olobi mpe kena mwa mike na beti. Un bon travailleur oyoka, nga nayokaka ti lelo. Oh, wino no wino wino seta ya mama grosso ah saka benga belinda ininat ale toko toko selema nzobi jize onyo di pro. Oui, no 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 engana kobeta yo mata. Nga nakonyata ye na lisu mama ezali ntilu nalingaka bongo te mama ye ndenge mwa ah, bazobanga amabeti sango bakoboma didie masuki na sise alembi te nde mwanzambi koko waya Kendo maison mais osala déjà bien. Nani? Yo. Wana orchestre mpe na biso. Oyo etika yo. Te nga bakenda kotika nga te. Kongo mpe ndende. To accompagner juste nga, to accompagner. Wana wana ezali yo glano. To accompagner ok. Ok, maison mère. Kuna kuna saluer masalanga Sankara de Kunta Papi Kakol. Wana bato na nga pena donc nakola na bango. Eh wana nzela wana banzela kasi yango na biso te nzela moto asala banzela wana eza Bill Clinton na Sele Oscar eh, sala bajumeau mm. ozolanda donc euh, biso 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 elonga na ngai baanimateur tout basala boulot bien asepelaka na bango relation relation ya yo na baanimateur wana eza na nde Eh, nga na basala okombala basala te nga nao nakoli nao na fief oyo nayebi te bakopesa batémoignage na nga mhm. natambolaka na ngai navandaka na nga mpe naswanaka na nga mpe te na bato naka na nga bien eh, yango kaka nabokaka ngai napesa ngiringiri wana komona ngiri moto malewane moto eh, oye moto mama siko eza eza na kisango nabeta ndule moko na akota baloja kuna na bakati kuna donc namona jo moko azobeta kisango ngiringoto wana oyokaka donc ngiringoto mboka na nga kongo mboka na ngai Kinshasa mboka na nga moko ngiringiri mboka te omalanga nawe ale ngiringiri na nga moko ebiminga siko animateur nyasala mama ana bango te Mais euh, bien que bien que sans disque, non comprendre que mbanga, non ba français ba loba la gueule eza. Te gueule ezoya otunaka nini omoni arabe arabe soki alinga bombarde mokili aloba tya arabe kuta kota na amérique va bombarde amérique baya comprendre ka eliya arabe moto asali yango Didier Masuki, mobali ya mandefa pembe sensation spéciale toza na Seven Club na Bandal donc juste kaka oleki église ya frère Patrice un cadre VIP salutation spéciale na ba manager ba gérant donc ba manager Marc Seven Club euh, Christian Saoulou Seven Club toujours donc plein de bonnes choses euh, toyaka tokutana kutanaka nayebi ke so tosilisi mwa molangi ya vino mwa molangi ya vino na compte ya bonane na 4 4 misuni ya taba tolia mwa ndambo parce que euh, ndenge ezalaka donc euh, n'est-ce pas Ivy Top congolaise Kerigol Euh, donc la belle de la MIFA, je te salue. Euh, une fois de plus, salutations spéciales à Chancel la belle congolaise, salutations spéciales. Boza bino nyonso na Bundes vraiment staff wana to simbalanga donc abedi tout ça rende tout ça lui wana quoi. Hein, donc euh, bienvenue Bouchebou, JBM Mbuyamba de Chris Ilunga mais ses propres Chancel la belle euh, congolaise donc abedi Ivy Top congolaise wana petite sœur propre et depuis Sidaf topesi mbote na Nelly Ilunga bonne année à toi. Nelly Lunga, maman Mapassa, à Belinda Kisoka depuis Sudaf. Et pourquoi pas penser comme cela, mon vieux, les, les Saint à la marque depuis Chine. Plein de bonnes choses, tous à la rende, tout ça là, n'est-ce pas, Orline Chada, Christelle Kindako, Théo Mbala. Mwana Ngiringo. Théo Mbala pas yembaka, mais bandaka, nga na bayeno loba. C'est vrai ça? Oui. Voilà, depuis kala to eza ba stratégie ya mikolo. Tiens, Théo Mbala azalaki animateur pas général d'effort, excès de kozala na ye. Hmm, Tobetaka mpe ndule moko Théo Mbala chambre général d'effort ezalaka trop na bamakanza wana. Obengaka biso te, cette fois obengaka biso. Biso namoni souci na biso neti nga souci na nga ezalaka ole to to plongeaka na ba polémique nani aleki moninga nani aleki moninga te nga alingaka mingi ba action. C'est-à-dire eza lokola mambo ya bolingo ndenge eh, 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 Liza Baketimina alobaka ye mingi mingi alobaka bolingo fo ezalaka na ba preuve c'est-à-dire mosala fo ezalaka mpe na ba preuve bando benga biso toya kozwaka toya kokuvraka ba événement mambo osalaka te ombala chambre générale de fois mais salaka si Didier Masuki mobali ya bandefu ya pembe plaisir na surprise ya comprendre que ochantaka mpe tozalaka kopekopi na bomwana Lelo nzoto ekomi kosenga repos na bozoba baleki babimi Seri na nga nyonso basila kimanda nga baleki nzoto salite nga moni mpo na nga tosuka wana 25 ans sika nazwa bio sérieux oh sérieux Babatira coin ekomi histoire kuna nga naza te walai. Parce que mouvement yango eza ntango obeta ndenge wana yo moko okoma président to ezaka les amis accompagne te ah, président azalaka fondateur ali général de fao ye moko na osalue na paris ah donc ti lelo big stars ezalaka na ki oui big star eza big star ekokufa te ah, bovivandi bango wana biso wana biso wana orchestre wana eza palais ya okamwa biwana ya kapinase naboyi na boyo naboyi kotelema na bakwe soki olingi ngai ezali ntilulu otie mpe nzembo na agenda to juste animation wana agenda na tika générique ya mazamba oyoka ngo mikolo yango nde bloke mboka mpo nga arataki oza koassure oza koassure korassure mai vraiment kende eza wana barataka te bazala na bango pio bana bango pio Mais actuellement, par rapport à ndenge ozomona musique, donc animation kaka te, mais musique en général, déjà bapoto eza te, baproducteur mpe bakimi mwa ndambu. Est-ce que musique ezo continuer kozala na avenir par rapport à nde mambo yango ezokendela actuellement? Ouais, normalement musique mpe ezala na, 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 na nini parce que ndenge kaka olobi wana musique ya po pépinière ya musique eza bon normalement tobetaka musique mpona poto te nga na na exemple moko nakopesa général defa abeti 18 ans kenda poto te 18 ans azalaka mpe na kenya wana na afrique mazobeta kaka ti mpe contrat poto eyaki mpe poto akebeta mais sikoyo soki ezali bato mosusu nde tomonaka na bakisasa wana banini banimele batilengo makeli mais awa tovango normal eza musique non c'est ça Neti biso alakisa biso donc kosala makelele te ntango nano osali likambo te, kosala mpe makelele te ntango ozosala likambo te, biso kozala bongo soki permettre oza na ketch te porte babouche donc poto ezolobela biso eloko te, tokokenda yango poto tokokenda yango mais awa nde awa omoni lelo elo omona koloba tona ministère ya culture et art tona ministère ya toza na sokuda mm -hmm. Mais yo mpe ozala affilié kuna? Se nga azala na sasem. Ah, toza na sokuda. Nga nalandaka vie na biso wazekwa, nalandaka ba vie redi, nalandaka ba mwa bato ebele ba page sa eloko mona nini aloba fo basala badelege bajango basalaka tour na barépétition ya bato ozobanda censure Censure nde na biso kelokelo je salue en passant na o comprendre te na omona disque bimi eza na insanité. Mais bango bango balobaka que ba musiciens bamemelaka bango ba copie oyo ya bien bamemeli disque côté ya bien et puis ntango disque ebima bakuti bamakambo mosusu. Mais censure aza kaka na ntango kanga ngo censure faut akanga ngo. C'est ekaniaka. Non, moi je sais pas, je sais pas, mais non, moi, mais, et là on a une expliqué, même yo Esaïe, ça l'émission, non, ma B. Tout à l'heure, même te vango mwa otanga mosu na bani ya ok kote na bino bachroniqueur aventure oyo akote na biso baartiste ya kozopa totonga nini bon moto na moto ayebi ayebi objectif ayeli na, na monde ate so producteur oyo aza na idéologie producteur oyo aza na besoin oze mbongo na ye mpo olobi abénéficie na ntango azomona aventure oyo ata po totalaka makambo na nyonso na carré nyonso ya neti baro place ovandi seben club awa mai ekotaka awa soki mai etondaka soki mbula ebeti kasi na lupango elandi mai ekotaka te soki mbula ebeti bato bauti eglise ya fort baptiste bakotaka te bake kuna mpe mingi ti tobeta miziki wana meme ba leader na biso bayebi ba producteur bazalaki ya ba congolais te bazalaki ya libanda ya ba ivoirien camerounais ba guinéen ozo comprendre ba burkinabé mais lelo lelo na oyebi biso soki na mboka wana ba producteur wana bango molinga ba produire kaka ba orchestre na bango oyo ezobeta na mboka mpo nini biso baventure. Yo kozwa boulot, nga na ye na bomi yo. Ntango soki ozwaki 200 000, nga na ndimi na ngo mpe nga 20 000. Mais l'essentiel yo nabeta kaka. Et bato yango bakomosanti ki Ah, oh, aventure. Voilà, Théo Mbala, petit à petit tozokenda na biso na chute ya émission. Ntango nyonso oyo osali na maki na comprendre que otravaille, mais travail na yo mpe eza basé na monitoring, c'est-à-dire oyoki mpe baninga. Yango nde osala artiste. Eza ndeti peti na ngango ata ebele bato bakotelemela nga okoprendre babani non osala eloko malamu ebo malamu elekaka te. Aneti peti na nga konza ona beti otande makambo otande bazibwe biso nyonso toni. Na comprendre ozwi temps ya yoka bato na dans little musical. Omoni nga, nga naza na mpe artiste, nga na artiste complet. Sans polémique. Sikoyo nga problème na nga eza nini? Nakoleka mpe tv ti to mowanga nini? Sikoyo wana eza genre nga te, nga na babetaka bato na misala. Mais est-ce que bato wana mpe baanimateur wana, surtout bao bayesika, bazwaka mpe temps ya omona bino physiquement boye, ozwa mpe baconseil? Boyebi teke no, nga namona vie na nga wazeko alukaka vie na papa Lutumba Simaro. Ntango papa Lutumba ando abeta banzembo ni wana banini wana masuwa ekona na loseba ebe wana, vie na nga wazekwa areino na mambo miziki te, nakosi. Wana aza na chik. Ah, mais sikoyo lelo akoma okeluke, akeluke kwa sikoyo yo ozela nini? Nga nakeluka bapeti wana, bie bapeti wana mutu. Nga atuni nga so balukaka yo mpe. Te, eza bapeti balukaka nga, ambulance peti na nga alukaka nga, eza na ba opesaka mpe mwa baplante. Te, baplante nga mona oya napesa te baplante. Lisimo tokuti tokutani na Goma, c'est bon. Nani yo susu oyo kunzando peti na nga de tous les temps, de tous les jours, nani baanimateur baza ebele, brigade je salue en passant. Dernièrement tozozala na Tutu Kaludi, mon premier Arkeli Makenzi, donc L'homme de assassin. Ah, Makenzi. Amour assassin. Te, ye Makenzi kaka. L'homme de Paul Paul Makenzi, donc grand animateur song asala école na ye, bato balandaka, donc c'est bon. Bill Clinton Makintosh, bon, donc en tout cas naza na eza bi eza na animateur moko azalaka pa ya Bill ya Mbala okake ya Mbala, baprince d'Angola. L'homme de nzembo nde moko boye, nzembo nde mikolo azobeta boye, rappele ngai Fortuna, nzembo moko boye, poisson de avanga Fortuna. Elena, Elena, Nga loba azala moto ya baambiance mingi te, donc mama na nga azala moto ya soni. Kotaba mai kalambai. Te, nga azala moto ya soni, na moto ya soni makasi. Okenda feti te. Voilà, très chers amis internautes et avis du public, donc tozana Théo Mbala. Théo Mbala, c'est comme ça que ça se passe dans cette émission. Pour comprendre moi koseka, moi koyemba, moi kobwaka, bato baza ba, ba nostalgie. Hein, donc baza ba nostalgie, fallait bato bimisa bimisa bango, toluka luka bango yango toluki bango. Tolobaki 2018 tobimisa bato ya kala, ba café dodo. Tobimisa mpena bacafé dodo, tobimisa bapapa Lutumba, tokeluka bato bayemba na 1900 kala, bavie na biso Joskiki ya Mbukuta, baveve Verkis, tokeluka bango, tomeka kobimisa bango parce que eza bato baza na batalent. Moni so tozalaki na bamakambo ya Nzambe, mbele yo oza baporte etambolukoki. Te, nga bomaka. Te, so tozalaki na mambo ya Nzambe, oza mbiye. Te, mbiye te, mbiye abimi kaka lelo. Bongo wa mbiye wana? Mbiye, mbiye fo ozwa ye bafabro, barobinio. Nga nalobela succès te, nalobela mambo ya ancienneté, bapotre etambolukoki oboyi na yo, olingi noka mbiye. Tunaka nini? Omoni omona oyo biso na musique na pastoral, na kipastoral, eloko akala na esika ya te. Donc ezaka même na kijournalisme oyo. Bonuna jamais. Te. Obeti, obeti. Oh papa. So eza tana, eza tana. Papa. Quel que soit âge na. Ah, mais soki totiki ancienneté, seke babie na biso bangiama fo batika mpo basalisi. Te, tolobi mambo otika. Babill Clinton, babinadama. Moto pamba. Artiste atikaka ntina lifa. Kasi sikoyo ozobenge moto akala nde. Te meki moto akala ezali pamba te bowelaka ba génération. Oh, neti ngai nawelaka na ngai lote. Moi je suis de la quatrième génération. Ngai nazopesa kaka exemple neti neti mikolo oyo naye na petit na ngai mosusu fise oyoka oyoka fise bofunga matoi boyoka bebe bebe suza binadama bebe bebe suva azobeta yo ah non école yo na ba cri okabaya te nani yo cri okabaya te nga na travaillaka na ba petit na nga yo moko ozoka deya voix te ezali banda tobandaki azoki crache oya nga nalobi malgré du vétéran mais travail ezali oh. wana nde libenge naokeno bakambu bakambu ndenge azalaka na grand jogo te bakambu lelo opema nga na ibenge te mbala mbala suki olela ezalaki ezalaki quand ah, kolela ya mai na miso kolela kuna ya olela otanga liboso te mbala suka depuis depuis olelaki donc euh, bon nalelaki nalelaki année passée nalelaki na perdre trois personnes na bamwa moko na perdre grande sœur na nga mpo nga nabotama nga moko mwana mobali na perdre deuxième na biso abela te alala kei à l'époque ba succès kutu baloba te nga eh, eh. donc euh, ya mibale naye perdre papa aleka nga bakataki ye lokolo ti nzambe azongi mone apres ya misato naye perdre donc tobenga meme mm. donc oyo abokoli mpena nga mpo nga nabokami se meme siko meme mpena abela abeli te akufi nga azali libanda donc na année passé kaka oyo na ba bonjour bonjour na ba juillet na tozala libanda na libanda donc ntango na à partir ya libanda esima yango nde mpena esalaki nga mwa bien ntano année passée yo mbala banga ya liwa oui kofonga kufa ti obanga yango ouais mpo nao nasisi makambo naosala te bongo soki bayebi osala choix ndenge okufa olali okufi ndenge olobi mpe ya son ame ya grande sœur to euh, okufa sur scène te nakufaka na pongi mbaa moko nakuaka minudi alali na pongi eka grande sœur yango mpe et soki balobi euh, ba reprendre mokili ocontinue kozala artiste to okochange mosala te eh, mon frère ndenge na artiste oyo na licencie en droit mhm. masuki ayebi natangi na masuki banda première ti toyekabwana na ye na quatrième secondaire mhm. nga nakesala nakesala section na change section ya math physique mhm. ye akei matière mosusu poto mpe tozali na bango entre temps nga na okende salut hein une fois de plus masuki naotia na teinture ya pembe wana tosala yango na bamarke bamike bamike na bambata nsi ya loka oyo comédien ouais mike masuki mpo na bango so na koti bango na bango ayebi nga bandeko nde tout bayebi nga ami personnel na nga Sikoyo bino mibale bomokokana na mandefu. Ah, ye nda na ndenge awa. Ah. Konga na nda otyango deya banda kala ya seria ba junior defa osimisaki. Didier Masuki ya solo. Ya na ngai. Officier. Malgré tout soki aya mpe anga ta chapeau ta ta parfum te nga na masano. En plus oyo osala ne bojudoka. Tikoloba boye. Te turo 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 na ozwa dernier de vala wa donc vala na vala. Donc ozo comprendre vie yango wana même ntango osala mosala fo osala yango fo otalaka naza na de bana wana oyo moko fo azala na parcelle nde moko azala mpe na parcelle nde mpo ngona okufa badisite te mais c'est bon malgré malgré succès no wana trois bana kaka yo mbala azala motu moko na na bakisantu wana okoki kotika ata 55 bana te na bakisantu na wana te mpo Na kisantu nga natangaka ntiki nazonga kini nga na mwana kini nabotami na kini mhm. te nalobi kaka na kisantu parce que général de far na ba oui tono obeta trop kuna baza obeta trop wana mpe général akoli wana apart koya bakini akoli wana eh, de far abotama na lemba mais abeta tour na kisantu moi oui de far na kisantu bakoko banani bato ebele baza wana mais normalement tono obeta kuna donc ngai ntango tobeta kuna naokendeli kaka mosala hmm, basere te Ah, te nazalaka na ntango basi te mwasi mwasi alobelaka te mbala te mwasi aza na deux façon alobelaka nga liboso mwasi alobelaka nga Moto oyo abotaki nga na mokili, moto oyo abokoli nga, moto abandi kosokola nga ntango naza bebe, donc naza na respect ya mwasi. Ya mibale, mwasi abangisaka nga mpena te. So esimbi te, okei, mais amitié wana etikala. Donc yo mwana aza azalaka mpena complexe te. Tosisa biso, totelema, totelema na biso. Faut comprendre que je suis vraiment le Goliath. Nani Adebayor, siko biso makambo. C'est pas croyable. Allez, c'était Théo Mbala. Donc nostalgie, bien sûr, tozongisi na actualité parce que kala mingi te. Olobi Djenda. Djenda ezoya. La sommet des sommets. Djenda ezoya, place pour oyoka mpena ba baligne tombala te quoi. Tozwa su mwa elo mwa sika ozosala pa buka mapeka. Olobi buka maseke to mapeka? Mapika, donc baanimateur quoi. Ezai ntilulu nakena lolendo eza na ntina te. Nga nabinisa mokili kalakala, yo tielanga lofundu keba alebuka mapeka bukabuka ekita esi efutaka te. Cette émission est pratiquement à la fin, très chers internautes, à travers le monde. Tous à la rare, tous abonnés, belé, na avis du public, tout le monde, parce que tous à la déjà grand, ce que tout bakisa mal, surtout comme 67 millions de, hein, d'abonnés, ça, biso moi bien quoi. Donc un grand merci à Didier Masuki Mobile, à Mandé Pembe, tout ça là, n'a confiance, on a. Donc salutations à toi mon vieux, plein de bonnes choses, mon boss, mon ami personnel, mon boss, mon yaya, et puis mon papa quoi. Donc tous à la Elongo. Merci à Fortuna Poisson Diavanga qui était de l'autre côté de la caméra. Grande salutation bongo na Maïna Brandi, maman na Zamba Gabriel depuis Brésil, Lisa Baketimina, fille moko noire mais chocolatée depuis Bandal Tour Eiffel. Donc salutations spéciales à toi, à plein de bonnes choses. Et puis vous avez belé tellement à Dubaï, Scott Ndlovo Nkuba, mon ami personnel depuis Dubaï, and Bedos tozala zala wana kaka. Donc Ivy Top Kerrygold la congolaise, peselanga mbote na Christelle la belle congolaise, et puis na bana nyonso depuis Bundes wana. Donc tozalaka elongo na Clément Lukwakwa, mobali ya Anto Mavinga. Tozala elongo quoi, tozala zala wana, esala bien. Toussaint Brens, Junior Dianyongi, José Dikreno bayaka, Nikens bayaka. Donc wana nalongoli na banjilwa oyo nabwaki ete akangaka motema a Serge Paluku na ye. Sikoyo na makambo ya ngiringoto, Pacho Batete ve na biso, Modogo Fere Mvuma Mputu, Montanaka Mumbai, Bianco Lukusa, Masayuki Popo Lemola, baza ebele mpena. Donc tokiti wana susu, toye na Adida Kese Londoni, mon vieux na ye Bandal, Evala Del Mbala, Didier Mira Mpomba ya Nkoma, oyoka baobelela Limba Kambu, olanda Francis Roi de Gaulle, Roger Maema, grande puissance na Suisse wana. Naomona vie nango Otis Kituka, nazomona Biga Ntsumbu, le vieux Stella Pembele. Donc wana Basuisse naye na Lyon, naomona Bonayoji, le fils Mata Alubelu Mbila, Vano Mokano. Est-ce na Paris mpe na place makambo ngo ekoka Spajari, naomona ba Jean Louis Bikunda, naomona ba Marie Louise Okunzi, naomona baelise na Bijou Mboma, basalomos Mosengo, nazomona bato ebele, bamare Madova bana mikili na minute oyo toloba boye, baokingambo Godard. Donc nake Kitambo, nazomona vie na ngai Nono Monzumuku pa kuna, vie na ngai nani Dina Mombafa na mikili. Teo Mbala azali, numéro na ngai eza 089 52 74 925. Otika code ya Congo, 52 74 925, otika code ya Congo, ozwa nga moko personne en personne en ligne. Naye mpe koremercier journaliste na biso oyo asonge na nga ke basonge na nga te, oyo na mpo na volant nani babenga ngo chaise roulante, mais asonge na nga ntango naa mpena boye. Donc Nzambe abakisela mpe ye na cameraman na biso na mama na biso Liza. En tout cas baza trop te, mais Teo Mbala aza en force. En plus Didie Masuki, yo yebi kote touti na ndenge to ngai na surpris. Donc mpena fo osimba chaîne epuis fo osimba bato baosala mosala po niveau bayo tokundola nga mpo nga mpe na nakoma nanga na kaluka nakoma nanga na kaluka mpo soki nabengi banzela banda nde baza koloba na nga si ata pata longwa mwana kaluka nakoma nanga na masina soki nabengi banzela banda nde bayebisaka nga longwa kuna mwana bumbwe. Oyo eza avis du public mokili mobimba. Avis du public. Donc avis du public kitoko makasi, avis du public kende liboso, avis du public ezosala ke baproduit na biso bato bayeba koyeba ngo meme mindele meme bato nyonso. Tolingaka avis du public ekosalama wana topromettre bango. Avis du public nasepelaka nango makasi mpo ezomema sango ya partout eyebana na mokili mobimba. Toyebisaka bino oyo eza avis du public, il faut bondimaka cimuke bayebi bino. Didier Masuka akokwea te soki olongwe na yo longwa mais ye akokweyaka te. Ba vie du public ezokota kati na vie ya moto mpona kobimisa nyonso eza kati na ye. Avis du public. Esika batiolaki yo kaka wane Nzambe akotombola yo haleluya. Biso avis du public donc moto nyonso akoki kopesa liloba. Tireur oyo batalaka avis du public bobakisama boya ebele po ndako oyo eyambaka bapaya eza nde ndako epambwamaka. Avis du public suka na ba emission ozoyoka yo moko public nde ezopesa point. Avis du public oye oye oye. Avis du public la différence dans la différence. Bien ton travail, tout ce que je peux c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière parce que je sais que tu auras une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis du public eza émission bolandaka émission ya solo émission oyo elobaka vérité.